Allô, bonjour, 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 bonjour ma famille du cœur. Ah, Chantal. Babi, c'est la guerre à soumission. Bonjour ma famille du cœur, bonjour. J'espère que vous allez bien. Je sais que ça va tous bien. Nous sommes abattus le bisou maintenant. Tu as un chemin de retour. Donc nous sommes à Paris, de Boyebi, qui est tu as qui n'a pas son sala, tu as qui nous sala na Lyon. Maman Maria, tu es le gars. Maman Maria, Yerana, Maman Yesu. Maman Yesu. Voilà. Atape obalinga ngate biso wanga mbote Yesu masiya kutu mwana nzambe akufela biso kutu baboya ye ebele voilà on va capter 15%. Moi été Papa Zola il est très bien dans une heure comme à Paris on est sur l'autoroute mais voilà. Voilà. Là, toujours zonga, toujours tala, toujours contempler le paysage. Bamboka baninga zo kitoko, bamboka baninga za lengi. Quand même 5 heures de route. Nanzela libakute, libangate et le moko te tala mboka lengi. Mboka baninga, mboka kitoko. Donc c'est pas les mingi na banekona biso à Lyon, ba maman à Lyon. Maman moko gentil, papa Lyon pe baza pe papa moko vraiment gentil. Ba mbi biso kitoko surtout na ye moko papa Zola na maman Pauline. En tout cas ba mbi biso kitoko makasi. Mais nde boyebi ka tsama mileni to atamboli, ngato na tamboli. Nazanga makambo te, makambo ezala kaka makambo ezanga te. Akate na biso bilonga so na tamboli. Ba problème ezanga te landa hanga kaka. Ba problème landinga yi. Ça mon fils. Donc on a tenu mon temps qui parlement. Musala na bakolo na. Sérieux tina biema. Na bisibino na beta bino lisolo kana na vanda kiwana. Bobiso sali musala ya mozo wa mwa pause. Osuma pause mko vandi. Bato baza obetela nga masolo namoni papa mo yebetela nga lisolo awo mama tito solo la nana nga abilika mote papa to solo ay mama ni tu na yebetela lisolo parce que na yebi yo za kana émission pour le mariage total avo mingi na mwasi nanga na bana nanga na ba camarade total avo penza mingi mama ile ya nitu mais et là, on m'a dit que ça va pas mêler à Nito. Pourquoi il passe par la solution? Papa. Depuis la nuit des textes qui sont mis, ils allaient à Kakabi. Non, mêler à Nito. Basi à poto, bazana, sungi, moko, na ebiso ya kosakanate. Rabi avant. Abiso qui téléphone à moi, c'est un gars qui sonné. Soka lisolo bandi okaka oyebi intel kingandi mambo bon pe bosela ka ba émission abie papa tika so ça le bon ba émission baba linga otala ya bongote baba linga otala ya polémique est-ce que baba linga polémique habité maman faut comme ka mo mukie ko sa pe ba émission botala atoza na tsona autoroute papi autoroute kaka ala tsona autoroute atozonga botala mboka baninga mboka toya mboka kitoko mboka bien kolonga na yo penso kitoko kimia to seli combien d'heures 5 heures ou bien 4 heures 4h20 de route mais bozo kende to pe mina biso pété na nzela mais to tamboli bien très bien 382 km 382 km aller 382 km retour mais to tamboli très bien sans problème pour na nini ponzele za bien ete ke mutu ke kanga mikoto yo
toloba te sope tolobi boto memi ngambo oh baloba kaka abisinga ki mama ile anitu mekana kosola pe mo mukena no ba mama talisaka pe ba mama makamuna songi ngabi alobi te ba mama so bazuka téléphone so ba mama bazuka ka téléphone kaka oyebi te yebo kaka bitonga tonga ba mama balingi bitonga mingi eza malamu te ngo bitonga ofo lobela ka mo pe mama ile anitu eza pona ba mama éduquer une femme c'est éduquer toute une nation po biso mibali tozaka na songi me lokola ya basi te so po moni mobali oyo azosala songi se kaza fo mobali ya solo azaka songi te mobali ya solo akipaka makambo te bino basi ndenge nzambe asala bino na biso mibali toza ndenge moko te toza bizaleli moko te po meka nanu kosolola kosalaka bosaka mpe baémission sur ça mpona bamama ndenge nini ya kovanda na ndako ya libala omona mama mosusu aza na ndako ya libala mayokanaka nde na basemeki na ye te azalaka malamu na basemeki te okomona mwasi mosusu aza na ndako ya libala wana nde soka maloba papa nazopesa ngai omona mwasi mosusu aza na ndako ya libala ayokanaka na basemeki te aa na ndako ya libala ayokanaka na baninga ya mobali na ye te omona mpe na bakamarade aye moko mpe ayokanaka na bango te moto ya problème si problème mama bolobela makambo omoni sikoyo ndenge na ye feti boye na ye feti nga moko wana papa nazopesa nga na ye feti nga moko na ye na mama na feti te donc mama do mwasi na bi na ye na mwasi na nga na feti te mpo na feti oyo mwasi na nga aza na binemi ebele oyoka likambo alobi mwasi na nga aza na binemi ebele sikoyo tokoya na feti ndenge nini tovandi koto oso atali kuna ennemi ye moko mpe akozala lese te binemi balobi ngai yo binemi eleki ebele donc moye toyeni na feti eza te mpo binemi eleki mingi pour un petit rien wala ko banda ko boka na sute to kana sute pona nini mona pe explication mo bidon l'explication mo pe ezanga na motina binemi de gauche à droite yango mo kinga na yenga moko mama azate na vandi na ngai na ngo sepelisa papa ninga invité nga na fête boye so na vandi na meli na nga so na moni koki na simizana na sale nini na zongi na ngata ngabi papa problème était na yo que maman dit toi lobela ngo penza lobela ngabi kabote papa so na zui mwata na ko lobela ngo kaka problème ezate bongo siko na yebisa papa kongo yo yebite babaki basi batonga mboka te surtout le kotata na za ko déplorer za ki mwasi na ye ndenge bayoka na matena basemi ke sana ke mabe alobi ozomona mwasi tonga na bali yo donc toza na ona ndako na kufoza la bien na bande konanga tango ozokana na bande konanga te zo sala nga mabe et surtout peut fait tango a été pour l'année parce que yebi ke ndenge ba inviter nga la pe na ndeko nanga mo ba inviter est-ce que ça la place tozali biso mibale ndeko nanga azali avandi kuna na mwasi na ye kopesa na mbote telo ko moko te nga na kokoka ngo pete yango monika ki mwasi nanga moya fete ezate bomeka kosolola ba meliane bomeka kokoka kimia na ba belle famille wana kaka papa na mutazo ebisanga makambo nyonso na ebisa bino ye mutazo lobelanga boluka kimia na ba belle famille soki mobali no alingi yo ozana mobali ozovanda bien luka pe kimia na ba belle famille soki ozana kimia na ba belle famille te bochaka bibali penza na position moko difficile po mobali akoki jamais kobala ndeko na ye mais ce comme pe mobali azotala comportement yo mwasi atali comportement ba ndeko so ba mobali apona akopona moso akopona ka ndeko ne po mwasi ba changer ka ye mais ndeko ba changer ka ye na yango wana na osenga na bino ba mama bino ba tubo talanga eza maloba nyonso na yebisi bino utie papa wana nyonso na oloba papa na mutalo beninga alobi na ngatu loba na bango bo ezaka onga na ngo mwasi na ngai na ba ndeko na nga bayokana kate na bakabanga di bayokana kate ngasko na sa moto abato nalingaka koseka nalingaka komela nalingaka nazala bien na baninga metala sikoyo ye nakoko boya famille nanga mpona mwasi te bacamarade oui mais na bacamarade mosusu mpe baboyaka bango te baninga bosu boumeli na mboka oyo ndenge tosito ye mama moninga mosusu na mboka okikamarade esali 30 ans du jour olandi me tongoteleka kuna nzela nini wana péage na biso te abi moninga mosusu bovandi na kati ya mboka oyo avant kutu mwasi aya bovandi na moninga 30 ans amitié esali 30 ans amitié esali 20 ans ok no boya ngoka pona mwasi azoyoka et puis mwasi na nga azaka moto problème aka problématique talaka moto salata kina ba belle famille bona conflit
mozalaka bien ata na baninga mais ye nyonso na ba belle famille conflit na baninga na ye conflit na comprenaka ye te donc mutu moko alingaka tozala biso mibale no na monde na biso ko monde à part tozalaka biso mibale kaka nga nalingi ndenge wana te basi oyo bayaka na bizelo okabola mibali na bandeko na bango il faut batika basi oyo bayaka na bizelo okabola bamibali na bacamarade fait parce que ki camarade abi quand nze mona mbili abela yemba camarade bomona eleka bondeko za jeté il y a amitié sincère ezali abi na ba pona bino ba c'était pona biso mibali otala moka bandenga mo ipelo binga ye oyebi ke climat emeli mpe nini gazon ebele 4 heures du temps clim j'étais moi pas comme moi j'étais moi les makasi waouh on est trop sur le molungi na molungi dotinga si eza moi nini mais moi ya makasi ti to tamboli moi le to tambola ki butu vendredi to tambola ki butu c'était bien on comprend toi à moni tu m'as coûté ça bien vous comprenez toi dans nzela to so nga pas comprendre on m'a dit moi bien voilà on peut pas moi ça bien au kitana ya moi mais là c'est ça tout le péage voilà biso yeyo to comme ce qu'on a péage to katisa karate tozongi pa na biso bandeko moi conseil ya mokene koko pesa par rapport à papa oyo ndenge alobi luka kimia na moto nyonso mwasi libala luka kimia na basemeki luka kimia na basemeki mwasi libala kangisaka basemeki enemi te foko luka kimia so okuti mpe mobali aza mpe na baninga na ye sa vanda na baninga na ye mesala na baninga kokabola bango te o amitié eza kitoko amitié ezalaka malamu amitié ezalaka malamu zanga mbongo me zala nde na bato okokoza no na mbongo me soko za na bato te otemena ngokia tafutaka na carte na plus carte zanga mbongo zala na bato zala nano nga nafuta péage yango zanga mbongo zala na bato luka kimia na mutu nyonso c'est important luka kimia na belle famille c'est important et ça c'est 30 €. 38 €, 20 centimes. Bon ce que tant na musika so na bino mo bo futa transport bato baza na compréhension le quoi papa so maman na transport boyo ki péage 38 € deux fois c'est le combien 76 €. Péage à pas 76 €. Gaz, compter carburant. Donc, tout ce qui est carburant, 250 €. Aller-retour. Ah ouais? Carburant. Carburant 250 €. Sans compter camion. Voilà. Péage de camion. Ah ouais. Donc, voiture, quand on a carburant, c'est 250 €. Na péage, 350 €. Si on camion, camion. Donc, péage double. 76. Non, 100 €. Oui. 100 € il y a nini à péage pour un camion. Donc 100 € aller-retour, donc 200 €. Carburant. Non, c'est plus que ça. Plus que 120. Et voilà, on est solo là. Ok, c'est ah ouais, voilà. So ko moni mobile no zana baninga ne bayoka na bien ndeko mama okabola bango te okabola mibali te zana baninga bayoka na kamalamu tika bango bavanda bien botala mboka baninga mboka kitoko tozo contempler ka paysage to tambola na bino nde to mesana so ko kuti pe mobile parce que ndeko wana leli papa na aza vraiment na passe komona ke moi sina yoka na kana bandeko na ete ke na fête nenga yeboe
Moi ben na moi c'est ça te pour bande connaître baza wana. A kopesa bango mbote te basolola kate. Mobala ye fetiye moko. Zomona ya malamu te ba mama to meka ko bongisa côté wana. To meka ko bongisa côté na vraiment très important. Donc aux anda ko libala na yo, ozana mobile na yo, zala na bien, zala pe na bande connaître bien parce que c'est la famille, OK? Biso wana tozo zonga na biso kala tête tozo koma. Ah, to sauter péage pour c'est bon. Tout à l'heure on a live. Comme ma solo na biso éducatif ils ont continué kaka. Livre. Ma solo na biso éducatif ils ont continué kaka ndenge toza wana. Nous sommes en forme, hein, ça va. Donc voilà, on se dit à tout à l'heure. On se dit à tout à l'heure. Hein. Donc ce que ce que reconnaître c'est que Luka Kimia na moto nyonso ndeko mwasi Luka Kimia na famille mobile na yo tala mobile azoke de fête sikoyo moya me mayo zate poyo na bandeko ne boyoka na te po bandeko baza na fête wana po baninga ne baza na boyoka na kate okoki ko sa comparer kana mobile tazaka ya yo moko te moto azaka na bato parce que Jésus Christ kutaka na caméra na Lazare bon te Jésus kutaki na caméra na Ezaka Lazare donc moto nyonso kana posa ya moto na vie moto nyonso kana posa ya moto na vie na ye. Et voilà, maman, pour retenir que Luka qui met la moutunion, Luka qui met la moutunion, Luka qui met ce qu'il va balayer pour mon bel nom, c'est la Kimia, Luka qui met la belle famille. On a les autres ceux qui vont être au côté de la live tout à l'heure. Que Dieu vous bénisse. Cherchez la paix avec tous sans la sanctification, personne ne verra Dieu. Moi, je ne vais pas chercher la paix avec tous sans la sanctification, personne ne verra Dieu. Ah ouais. Donc c'est un passage biblique. Voilà. Qui mène à Batunios. Ça se donne le barbare, ça passe. Il y a bien blondé à pendant famille. Blondé, ça va qui n'est. Même quand on me dit que c'est mec qui a un problème. Alibala. Tété. Il y a pas Alibala les apprendre à Nicolo. Les apprendre à Banaké. Ça demande une certaine maturité. Ils ont combat chaque jour. Sacrifice, compromis, communication. Ndengo lingi basela yo kusela muninga. Exact. So lingi va respecter banana ou respecter muninga. Donc yo linga va respecter yo. Est-ce que nous allons Moussa Kabola na famille là? Ah banana ndé. So qui moi ça Kabola na famille c'est que yo moza na posa ba Kabola. Ce qui moi avec Pauline fait famille na hotel. Pauline famille na hotel. Ah banana ndé. Donc c'est ça. Quand on est maman bien naza bon ça bo nalingi na mama bien te papi o wat comment Elia pas boy sur quoi Elia c'est bandé là bana on aura na Christ moi je vais aller chez mamie je vais ma mamie bon ba gros bisous na notre bande konanga que Dieu vous bénisse God bless you Mungu anubariki tatanza kabisa kumona nzamba nibesha nibana bisous